famille, j'espère que vous allez bien. En tout cas, ma de bonangai, mikolo non sa ba vidéo te. Pourquoi po nazo ma daga ba déménagement dengue zalaka ya mwana na sa ba vidéo te. Mais la minute yo toza 7h. Tomo. Na tomo lelo na moni ke makamunde zo kende la. De na sa na mo petite vidéo na publié na l'accepte ke nga. Na banga kamututi, nga na yak, nga na balinda. Na yaka. Na moni ba konti moko boye, ba group moko boye, bazo publiaka ba image na nga, ba video na nga yakala, bazo publie, bazo finga, ba komo tiango tina ba YouTube. Félicitations à vous. Botou na nga nin. Na ebi sabino siko nga. Bomoni nga Francis Kabalenda. Nga pentate bomona nga boye. Na wuti pe na musika moba vi bomona ba wana ku bomona o bomona video bomoni wana na omela wana wana eza kutu maltina telma na journaliste na laka journaliste ya libanda na za journaliste na yamba ba musicien po ngana koma ko sai la tata c'est grâce ya tata mo mo santo nzambe na ngapa so mo ki anga na za ki journaliste ya libanda siko wana eza maltina na baloli papier pona sa la publicité ya masangate ya maltina te mais siko nga na ndobela de whisky nga nzamba whisky makasi boîte nde ndaku na nga na bande ko lala na boîte na mukana na boîte na ki mutu alo yenge impossible à 100% nga mosko na yebisa bino mutu alo yenge na 6 à 3000 dollars na boîte boyoka na sili saka mbongo na boîte na ko kende boîte na kutana na baba bandi ba kale ngai mais na ko zonga na ndaku na zwi mbongo na ke continue ambiance nga na zaki ambiance 16 ya somo ya grave ozoka na sali ba via lo yenge okubomoni yango te okubomoni za mukie na sali ba via lo yenge ya lo yenge ya lo yenge ya lo yenge na sali vinyoso na sali vinyoso donne na boy na sali vinyoso libanda siko tango bilo ko publier ba video na nga po esangani po lelo nde na za boye eza grâce ya tata simo ki monki anga ni nzambe na nga bukulu na nga yemo ko ko révéler nga tango alobi ke tango ekoki to bandeli ya zero bukomo ya bilembo ko sala nga la za témoin vivant nga bande kuna nga kutu na na yaya moko za mama pasteur na msoka église ayebisa nga yo ata tata simo ki mwa tala ko sune longi te ko makambo salaka na ndimite ke nzamba tala ko ne longi nzamba pesa o moko e sala nga pasi na kipa na mapete eleka me lelo kaka ye wana eh kaka ye wana akoma ko kamwanga oyoka na uti na bavi moko ya makasi ya baluenge makasi me nzambe na nga ye moko ya ko recupere nga kulo akomi ko revele nga na la muka siko ya eh obo mona emo mwa baburuni ya misu boy po ngana yaka nga banga mtu te na yaka penza kolo na nga komi ko revele nga tata simu ki bonki ya ngani a revele nga makambo ebele ye moko abina nga tika vyo za na ngo tika vya babwati tika ba vya ba misala nyo so sala wana ba lo yenge makambo tu wana tika nga bi papa na otika ndeni vina nga ya ngoyo na ana vi mususu te musala na ngape ya ngo na otika ngo ndenge ni na na vivre ndenge ni abina nga ngamo kona ko sunga yo ngamo na osunga yo tika viwana mena zoke ka ba boîte po biso pe musala sala ke osali pe osidi sipo kena ba ninga na ba lo yenge donc na oke ka ba lo yenge mais sona ke boîte mona na vanzi na komo réfléchir ah tika viwana ngamo na osunga yo e komo deranger nga mais la continue qui kaka na kozo sko ba révélation ba tout msusu ba komo ye bisanga bongo tika so continue comme mona lilita nga pe na ye bakate lilita so ke ngelo ba nini na ye ko ebisa fi mo kwa bina nga o lilita za liwati na bitika boye nga bina bose bon na tika kaka nde tata komo ye bisanga ko banga te nga mo wona usunga yo na moni ke etel make tata azo révéler nga mingi na zonga lwanda na zongi lwanda na mboka wana zalaka na zalaka tina bazambi na zalaka na zambi wana na zalaka mboka wana na ke boîte na kozonga to sala accident ta to zonga na na to sala accident na zoka ki na zoka ki ma gravité na komi na nda ku ngabi ah so na kufa ki nga penza na ngana ke wapi tata simi mbangwa nga ka sala nga nini nga na sambo nzambe na nga amuna nga bo nga zaki soki na mili masanga na obonde la tena oyoka soni
Mais je ne sais pas si tu es un bonheur. Na olota na lati pembe ba vert blanc tenga la tai pembe penza ba tu ba vanti ba lati ba vert blanc ba bengi na dazo ya ba ipsinga le kan boso ya ki micro za ki boso bi teya na sutu ya boyndo to ngabi eh donc tata tiki nga seke lobi na bosale la ye wana nano na abanti ko revele nga ite nde tipe na moni ke ba revelation e bandi bongo. Bon, abanina ko lakisa nga bituma nenge zala. Kabana ko lakisa nga batu ba obundisa nga bana ko lakisa nga makambebe atiki nga na bitumba avana na bando revele nga tiki nga na ba problème ba accident paralysé nzoto mobimba me na longi yango ponga na eloko longa nga te na longi yango ko ganga kana moyi nazo pesa pouvoir moyi maladi mutatenga yango esika zali pe moyi za kobimba mu pepe. Zo malade mema pa kolona wana ibinde basala mutu mabete. Omona tana ko ganga bongo malade pe na pokwa na ope mikuwa no se kangama ke komi ko zunga ngana na ba témoignage mambo ebele. Na zaki meme na kinu ata zaki na kinu ana na omona ba makambo abona na omona na bitumba na nya makasi. Omona na bi jamais na ko ke sous église na transporte na ndoke makolo. Omona ko longa pe na na kuna ke makolo ti na église. Le bandana ko vana do ba bundisi nga ndova na banda ba bundisi nga iba problème na libérer place ndova na banda la ke vana na bumbu patanti nga me kuna nde za ki pe grave me na ko ba lo wa bumbu ti centre makolo soki na komi na centre na bandi na nga kolela na ko banda kolela na centre wana na kati ya place pa vana de la kana kolela na kolela na kolela me soki na leli pe muna afpacing fumole nga mwa grâce na ko mozwa muna na mwa kimia mwa mbongo so na zimbongo boîte na kelo yenge na zaki na maso na zangi kaka na bandi ko kotungisa tata soki na zui kaka na moni makabo zongi bien na bandi na maso balo yenge mais na ko comprendre que na zo vivre vie moko ya malamu te tika na landa na nzela ya tata penza makasi na bandi penza ba prière na bandi ba prière na bandi ba prière nzaba osala nenga ba grâce ba accident makambo nyonso ba révélation comment révéler nga ce makambo o eleka ka même na ba famille pour na bitumbe elanda yo okokuta na oko ekoya ndenge nini akomo révéler nga donc na komo kotola kola ku na comprendre ah pour na bitumba elanda yo oko so osali likambo boye nde fungula ba porte na komi na komo comprendre nyonso na komo yo ka même na musika na komo yo ka makambo ebele samba zo révéler nga makambo ebele wana siko yo tata ye moko aye siko komi la ki se pa nanga abina nga changer vie tika vie o nga mona osunga yo tellement pela mona pe bitumba na zo sala ka balo ngi na sa bitumba kaka nga na bino na tika penza na sa ila tata na zonga na nzela na zongi na tubeli na sengi bolimbi sina nyonso na bandai ko sala nga la bina mi pesi e pa ina yo tata na ça nga même na ba relation o relation na zaki mo bale nini tika na tiki pe emsela mi pesi mo bimbe pa na yo mo ko zwa nga sala na nga oyo lingi lukela nga solution nga penza na mi pesi ka ke pa ina no na e pa ina yo na zo tale la yo tata revele nga soso a ebisi ngai omoni nga na zo sunga yo po osalela nga mingi na bomwana nga na bomwana nga nazaki mwono babandeko lubake batu sa batu boza la lukula mama balenda. Ponga iseze nga mna saka priyera liboso. Na eglise nga mna sone teatre wana na sala kiso mtumusu wa sali eglise kwa ninga na Francine bako lukanga. Ponga ipena nazaki sona bandili kambu mokilifuwe ningana. Nga pena nazaki na ndo sali atatea makasi ya bomona na nga. Mkwa balongola nga na koral na likambu nga na sala te. O mwasi ya papa na nga kose la nga. Nde tellement na zaka na muninga ya mabe apesa nga pantalon na lata pantalon vie bebanga po balongola nga na chorale et puis chorale musu se zwanga symphonie bima ba seri wana na ezaka seri wana na mwanda symphonie bima ba zwanga na symphonie pe chorale na biso la ndinga ba president jete ki alobi ba yene nga zana na punition indéterminée chorale musu ko zwa ete mais pona nini mwana yemba kitoko biso me ba yemba nga so vwa na ngezo yemba fo ebanda ko sepelisa mutu nyonso pona nini avanda boye babo yanga siko na likambo ngana yebate ni balongola nga na chorale o bakosela nga pa mwasi ya tata nga balongola nga na chorale
Et ça, le quoi, vous, maman, vous, et bébé, ça, c'est quoi? Et bébé, ça, moral, là. La banda, bah, le yenge, bah, via les banda. Bah, via l'ambiance, n'a zon qui fait du souté, n'a bonne la rale souté. Mais tant que tu es comme, on est à la banda, na 2019. Et là, 2019, oui. Si, et on soit tant, si tu remets en 2023, tant que tu as le bandelé à zéro, ne place tata comme il m'a dit, c'est pas là. Ne place vie nanga échangé ne tata vie nanga ngai na zo bikisa yo po osela nga minga bo mwana yaya zamba za na nyonga motote o pena lobaka nazala kana nyonga motote na yebi bola muna yo na yebi misala na yo yangona yeko bundela yo nzambe nanga tata simo ki bongi nga tamwala kisinga bongo nde ba tata ba komi komi la ki se pa nanga papa di agenda ye na tala bona mingi popo di kinda popo di kinda na fuka mi na tala na sisi so papa di agenda na tala mupanzi papa ki solo kele e na fuka mi papa ki solo kele si message na ake na tala bo papa di alungana na fuka mi bali mo ba ye ba ngomi satu ba ye bisinga bazana nga na bangi lokote ba pesinga mosala nde tata simo ki mo ki anga isko yo nde akopesa nga message. Nami ye bakakute yenga na kosa musala na lobela batata nami ye bakate nami ye bakate tata simo ki mokanga na pesi nga message nena banjo sale la tata nami beko mibeko do nena zaboe na zana mibeko na zana makambonga na otosa do na ko baby sate na ko baby sate na mapesi nga makambo ebele Bonne na zabo même makamuna isa kibino ya papa ki solo kele na zuya ngo peka kana ba révélation tant nga na lobeli na nosé yango ba pesa nga prière à 3 jours na koti prière ya 3 tant nga na nosé ngo tata bina nga bitumbeye kota ba prière na koti ba prière mais nga na zo mona na lali na chambre na mbé na ni na sé na karo mais nzoka ndé na mi muna ki ke na za na kati ya mkamba donc nga na moni na lali awa ba prière na nga mais nzoka ndé na ole kisango ndé na kati ya mkamba na mi muni na lali na kati ya mkamba ko tanda ko bankole et na moni bela moto ezoleka na sutu ki na bi o donc nga esika na za lelo mimi na bana na bino ba mama bazo tsemi no ba lo ba mabe na kombo na nga mimi na bana na bango ba koma te nga na za esika moko na komi pena ke obe itata simo ki ma okia nga ni nzambe na nga za kati na nga nga na za na kati ya tata na nga donc na za bien na tosi o nyo sa pekisa nga na tiki nyo so po apesi nga musala makasi na ko sangisa ngona ba sentiment mokilite na ko sangisa ngona eloko te buna zo sala musala ya makasi ko dévoiler secret o ya banzambe on a na dévoiler que tata ki solo ki le c'est papa zako bino bozo ndima ya ngote bino boboyi na bino bulingi na bino tetali bino siko vi kolo babongo ndenga na lobi bongo ale pesi bino kanda bongo ba imagine nga kala eh yoka nzambe na nga yebisa nga mukili e muna ki o chanze mukili e muna ki o chanze ba to ba yebinga ba kamwa kanga lelo ti na vanda abola lobaka ba kamwa nga bino bo binga te wana bo mona ne lote wana bo mona kutu video loko te nga pelana za yuko whisky nde na melaka whisky makasi na mela whisky cigarette ne kaka ne na melaka ka ya lokuta ona kusala sambla me ele kaka te na okosa o balo na kona mnoko na obwa ka mena koka ko mela mote me na na mela yango na fima me ya sambla me deja na fima ka na mela biamba mais dia mbazo na meli yango na banji ko lela tata simo kimbango vina nga azaleka bungo dia mbazo na meli yango alors oyo bino bozo ko sala lelo e lo kote ata bo pibi bo luka bo sala ba recherche ya vina nga pena bo publier nga na za na oya na oya nga na no seli kambo ya malamu o bino boye bakite tanga na biga ke papa za ko se papa ki solo kele mokile ningani bo ba demo Bwa ba satan. Bwa penza ba satan. Yango bolingi te mokili. Eye baba tata la banzoto mousousu. Ta mouna no se papa di alungana se papa mbenza. Botomboki. Ta na no se papa di angenda. Se papa, papa Jose di angenda. Bolingi bongo te. Ne bolingi bolingi ba tata la banzoto mousousu te. Nde konanga. Bo sa l'erreur. Yango bozwa fimbu. Bozwa pena fimbu ya makasi. O bela bozwa. Fimbu ya libende, sanza mitano bokulela, sanza mitano bokuganga. So ngana oganga te, ngana olela te, po nga tatanda tindinga.
Tata na tininga na yebi nyonso. Eh, Satan bozo tika e. Oyo pena kokanga manangola. Boye bien ke Satan okanga bien Angola. Boye bi muta okanga e. Boye bite. Ay. Boye bite. Siko ngana yebi histoire nyonso. Ngana yebi makambo nyonso ezo leka. Nzamba zo lakisa ngai ebele. Papa za komuta okanga e. Oh bebe nga Satan. Yende muta ye. Moni ye. Soka zalaka te. Nde lingomba na biso. Nde siye panza na pe pte mwato mwana pe kanda ya tata simo ki mwako. Po tata simo ki mwako ki angani ya lubagate. Ase kakaka. Me soki asiliki imo ki le baby. Toko mwen, toko tibo umbo. Me siko, nzambe yo kila kibiso mawa. Ya umwa katata kisono kile vome to mwona ka kanda na ye. To mwona ka ngo. Ya mwoto mwona ka ngo. O ya salaka, abiki saka biso. Oh ya zosala o oh, asalibu asalibu bino boyi batu wana te boyi misala na bangote boyi batu bazo ya kolo baka mabena kombo na ete bazo linga ba etufe batu ba ye bateke lomba zala kana biso mais ce lombe pe azo sala ya minene yende mtu azo sala po ngomba na biso ezala etele po eza yende mtu agida etigali akende Angola yende mtu akosilisa makambo wana c'est pas quoi qui solokele ngana yebi de ngana zo ba revelation. Ngana ovivwa na mibeko ngane na boye ba na kota kalisusu te boite kutu ba kutu nano ya nzela na kota kate tangana ndo defsa biloko na kezo a nyongo na mupa mtu na ba me na santa ba beta nga egogo moko na santa mtu e koma nga kilo na kokate na bima na olela mtu ba ndaona na kota kate na kota ka ba te ya yati biloko zo ko biblia lelo wala nga de tata de na zade na zade na maboko a tata na kwa bebe ba me manga ka. Si vous avez publié ma image, oh yo, eh, ya ya. Oh, maman, surtout maman, ouais, maman, et quoi la cause, maman, colo, ni ni nanga. Eh, oh, maman, colo, n'a linga la moya, you know, comprenne pété, ya wapio. Eh, ni ni nanga, maman, bando, bandaki, mwana, wana, Francisca, wana. Eh, Esprit Saint, oh, nazan, mon Saint-Esprit, n'a pas dit qu'il y a un ami, tu, you, zanam, ni mwana na yotana ba via bana na yotana ba via bana bino kwa va bol controla ngai eh oy lombe moni nga elombe eh mwana papa ki soloke lukelo bitu vuli ki ngani zakar elombe elombe ngai na banga ate nga mai moto ezik sekela mate ngai na banga ka eloko te dobo ko piblie nde bolingi bo sakana na ngwana ezali passé na nga. Ni chaud ni froid. Si quoi le présent n'a rien de yangoyo. Non ça il a tata si mon imam qui a gagné. Nzambe ya bakoko nanga. Nzambe nanga mo bate ipe mo biki si nanga. Elonga ya vi nanga. Solution. Solution ta longo linga na poto poto. Akundo linga yi. Abina nga yi. Na fami na yo bako mane sengo na yo. Eh. Eh. Nzambe nanga kango linga. Nzambe nanga longi singa. Ako misinga na ba nivo. Oye alinge la ki. Po ala kisi ngai depuis na bache nga nzambe na nga komisi nga na bache generation kala. Deja na bada ho defende tata depuis kala. Do ina kota ka bavia lo yenge, po na ni nzambe moko atika ki ngai. Abitango, kwa kwa yoko zonga bitango yoko ki, tan ya libande za chute. Zonga yoko sa musala. Na yoko sayela tata na nga, abile mo, yee! O elombe, e mwana ya tata, ata mo piblie. Nega kaya kosa le bino kabo komprane ke nga. Na wuti pena na vi ya libanda. Wana bozo tia eza na umu lagia maltina. Me ya whisky ndenga na me la whisky. Po ya masanga. Ando linga na pa masanga te. Me ya whisky. Nzamba whisky. Bwati. So na koti. Hii. Ha. Taka tana sa ima problem na bwati. Ba upimisanga te pa bike nga na futa kambu. Na sombaka. Bute koza sandola na koswa ta di bute. Yolo bilangi lote. Tuko na tali pena ke ba sentiment wana e futi ngape e lokote bise nga mokili e futi ngape e lokote banda na comprenant tata na zwanga nga mo pena zwita tata na tie kati na nga ye pa zwinga tenga kati na ye na comprenant vina nga ezwa kimia eh tala nzamba gide yo eh. Nzamba tambwisa yo nzamba lo bake nga mona osunga yo ya ni bando kia famille okoka sute ni nani donc nyoso zana mo posa tata osaila yo. Nyo soza na mo susi ya upesa yo. Lo ngape na koma bongo. O bino bozo sala. Je m'en fous de ça. Elo blange lo te. Nana tina na ngote. Po nga de na kati ya nzambe na nga. Nzambe na nga za kati na nga. Na elombe. Mwana ya tata. Na mo sali ya tata.
ba mission yo se libanda vinyo se libanda e si na tia mu pandi talanza benenga bongolinga talanza benenga chanze ngai eh ndamba chanze nga bongolinga chanze vinanga ba histoire de belle et vinanga ne robande yo betela vino te wana posa na onda yo betela pina e zata na passé ba moma moko libanda me Zambela nga longi singa. Mingi bazala ba viwa na ba kufa. Mingi bakuta na ba maladi. Mingi bakuta na ba problema ndenge na ndenge. Siku nga, sans et sauf. Na bima pon Zambela nga, memi tamu na zaki na viwa na bandaye ko proteje nga. Memi tamu na zaki na viwa na zwaka ba revelasyon. Nga na sama, na kati ya matanga na oso ba revelasyon ya fami ya batu. Nga bi jame, te kifona ba lumila masanga. Na bandi ko mila masanga na matanga wana. Mena lali pe na zui revelasyon te na zui kimia. La vie doit continuer à remettre ma sang pour que je me souvienne. Quand je suis mort, je me suis dit que je suis en révélation. Je suis en train de me faire. Merci beaucoup, Natoutou Balandinga. Vraiment, bon continuer. Bon continuer. Ça nous bien plaisir à tout. Bon continuer. Bon panzavi nanga. Bon continuer au fin nanga. Bon ça, au bolingi. Nga baninga bongo. Na bato baiba nga te baye binga. Maman Francisca Balenda. Moi, na tata simongi mon kiangani. Boye binga siko o bosala ngane publicité po batuba yebanga o pib. Merci beaucoup en tout cas o bosala. Tata pambola bino. Mama, continue. Esa ngele ni moko. Continue na yo, je m'en fous de ça parce que zo déranger ngate. Eh, na yebi sika na wuti, na yebi esika na za siko. Donc wana kuna, je m'en fous. Je m'en fous. Bon, merci beaucoup. Bye, tomani à la prochaine. Ciao ciao. Allez, la bine est trop. N'a bine beau finga. N'a linga bine beau bana tata langa. Mama e, n'a le la ou ya fort bama langa e. N'zambe apé sa ou ba vie e belé. N'zambe abate la yo. Hein? Tata ki soloke be tu vile ki angani zakar. Aye bisa ki nga kombo nga loke lo tse o tse wap. Papa ki soloke lo kelo. Be tu vile ki angani zakari. Alimbi sa yo. Aba ki sa ou ka mi kole belé. Apa ambo la yo mama. Bino nyo sonamba chen na bine wana bozo finge la nga. Mena linga abino, tata apambola bino, hein? Boza la ka bien, boza la ka bien, toke nde kaka, toke nde li boso kuna, nde toko yeba, verite ali kambu, bino yotuko yebina, nte boko yeba, tamo nde toke nde, ki vivra vira, nde boko komprende ke ngana yaka kwa yisa bino nde makambo ya solo, ke ngana yako la mousa bino li kambu bo yeba kate, ke papa zako, se papa ki solo kele, metel ma ke bino, wepesi bino kanda, boko mounu kaba chivre na nga kalabo finge la nga ngo, ok. Suka yali kambo bana ebele mi. Toko mina suka yali kambo. Toko tala sikuwa. Nani akolonga. Ciao, ciao.